Za Karim Mokonzi Mutasali boy. Karim Mokonzi Mutunga de Karim Mokonzi, moi je m'en fous de ça. Ata bolo échanger avec Karim Mokonzi te et l'onga France te minga qui insensant. Donc les ça moté. Je m'en bats la res, mais ba française balobag. Dans les rapports dans le bateau, il a raté et comme trop tard, ma soeur. Moi le soko kufinde nous awana. Nazana mawa parce que on a mon moment depuis lobby et les calquizo matizo kita en tout cas choka kinga et puis c'est un mawa. Le loso kufi mama eba to cha cotisation. Donc là ta ba chemise en or ba robe noire et kobima caméra ko ya ba téléphone ba ba snapper ba bozo ba vidéo ba chena ba Instagram, Facebook ba che ba to ba YouTube pe ba cotiser mon pe mbongo. Alors neti nga Karim ezali sengo na ngati na mona yoko kufa. Siko loko le kozali sengo na ngati. Nzeli za moko na ekomeli o trop tard. Pour na place aux ans na ke otala. Na ekomeli o trop tard te. Loko la na ekomeli o trop tard te maman. Tika na yo banzela wana ozolo bana kokende Mali na kokende Cotonou na kokende c'est solution ezaki batindela ngata na musiko telema batindelo telema ovandata po ani ba otinda te donc on va que baza limité mutu azara limité te eza na mokaka Nzambe. Po mona ka munoko na omoko munoko ezaki pona esukisa bato motema efo finga kaka libola mama na yo ya papa na ya banani ya bato nyonso lelo komi so na oloba libolo te yo efo loba po yango nde solution yango nde fin suite po mona ke okomi na suka exe bate yo bando conseil yo ba gros mot te koloba te oyokile nani. Mona Nzambe ndenga betaka et puis Nzamba betaka mke wana eze bandeli wana eze bandeli mama kozela te mkomsusu lali lisu moko ebofu mama kozela te koma liboko no moko lingo simba tabo eboyi po ekoma eza étape par étape po anini koluka ya pressé. Ya presse olingo zana biloko nyonso mbala moko mama kursi yo na nani biso tosali ba succès totambola makolo tokufata toliaka na poso kitoko tosali ba succès pendant 3 ans ba finga kwa voyage raté lio to na kati ya France bakangi minoko oza parmi bato bayoki pe soni yo oza ki pe parmi bato bandolo bakokota te lelo on que vous même pas courage ya cha fo de te na yo moko mak ya yo moko ukoko pakolate nzote komo boya poani olingi olika boya bamona yo oningisa est-ce que o te amate te amako ya so kufi ozanom tel bosoti. En tout cas, dans un parmi batboyo kama pour nous kokomona te mo pagano akufa na ignorance pour so yo kufu penza et une direction pour les lifilo. Donc yo prière que ça na minute tu eza penza osa ka repentance sincère en plus ozo uta na kati ya motema ko tala bato to moni bato ozotala bato motema pasuti motema bon ben ate moyena ya mezate malheureusement na oyamba te nebi bato babengaka na baronti kolo bakokipe te kofule te eza na resuma bafula te ya mambo okipe te oyo akozwa ngo ndenge azwi je m'en bats la res kokufa mama oza muta liboso te ebi visa aningisaka visa mati boye azongi boye
akufa eloko echangea te bato baliaka bato batambolaka vie ezokontinue bato bazobota oyebi masirika masirika akufa na babiso oyo solo kutu te ke un jour mpe tokóma mpe na posa mosusu tosala mpe mwa théâtre mona lekechu tosika solo kutu te tokenda matanga mpo ani star akufi echange nini elamusa ye te mokili esuka ke mokili etelemi mpo star akufi yango wana bato baliaka bato bamelaka bato bazobota la vie continue donc elakisi ke même lelo soki tolali tolamuki okisango ke okufi kokanisa te ke naolobake mpo osala mabe te mpona bakisi osimba nde okufa te na biso mpe bato tosimba bakisi te suka na biso liwa me kufa liwa mama ya nzambe oke nzambe mo adeside abenzi molimo no na kimia kokufa liwa te ya mokili ozalaki na esengo te oke esu liwa ya moto imagine kaka so ozolamba ta sengo mpoto mpo toani etangeli ta nde eswaka na motema siko okendeli felo moto na moto kawa vino mobimba ya libela na libela mpo anini mpo olingaki olakisa bato olingaki olakisa wana mama mosala bato yango wana mosala bato koloba mosala bato kofinga mosala bato donc lokola eza mosala bato yebaki bato balobaka kaka bato bakumisi yo lelo lobi bazala bato ya liboso yo motala bato bando betelo maboko te bato bando okumiso ye toakane ana poto ya leki yo ye toaka ya kotaka boutique boyeboye me lelo ya kola na mbeto omona ta moka la okomosenga ba 50 € mpona olakisaki omona esu motu te ere ozokapasi na nzoto eske ozokona motu obino bolinga bato bamona olakisa bato oyokana motu te epuis ata moto ayo talo lelo aya tali lelo aya tali loboko na 3 fois 4 fois oya te aa na baoccupation na ye aa na baengagement na ye aa na barendez-vous na ye il faut répondre donc mpona oloba vie ya moto eza moto ye moko bongolano motema tika distraction mpona omonaki yo moko omonaki babikotakota wana okotaki eza na sens te soki oza star ifo kozala na bikotakota nani ayebisi yo soki oza star ifo kota bikotakota nani ayebisi yo bikotakota okoti lelo soki nango wapi ye moko omona te na peme ekomi ya koluka na vo échange okomi nazonyokwama nazoyoka pasi te na onyokwami te wana eza ebandeli soki olingi esuka wana mama luka nzela ya nzambe yo priere ona liboso ifo ezala repentance yo ifo osengaka kaka pardon yo pardon nano nzambe alimbisa yo mpo bato ya mokili baopio elo te moto ata alimbisi yo opesani yo elo te ya nayebisaka bino biso tosalaka na biso baloyenge na kamera osali mwa badelire no me na cause bagene na biso ekoma noira soki nzambe akoki priere nanga to oyoka ta ya mama nanga oyoka ya bandeko nanga yoko na famille yo moto okoma star moto aloba na yo te famille mpe mabondeli mpe eza te siko oyebisa ngai nde nzambe akoki priere no to oyoka ya nani mpo mono okomi na suka lelo komobwakela biso bakomba bandeko na nga bafrere na nga na pie bango mbote mpo omoni ke bato nyonso obwaka mabanga ere eyindeli yo moto aza te famille no baasime quand même bakangi motema bateka ketema kila na biso yo moko moni eske mokili esuki ka banimero ka telefone bato obenga komoni ke baoyambo esu te mama pavillon ekufi babuki okomi wana déménager na zwi ndako asika te loba vérité ke nazongi epa mama ya biso moto ando afutela pavillon eske akufi te mpo mona ndenge soki oluki ya presse balobaka
diable apesaka babenga yango courte joie oluki succès natambo na mituka cher navanda na pavillon bayemba nganga nasala boye ngai naza na site na ngai mbala makambo nyonso omoi ndenge nyonso mpe mpo omonaka ya diable omoi ndenge nyonso esili na mbamo site mbilinga ekota na site mituka emati koya babrike na brike apoto pavi ekomi explication ekomi mpo babwakelenga malade odéménage oso babwakeleo malade kende mpa ngangano wana okendaka ye bazongisango retour à l'expéditeur oboye nganga wayo kaka kopesa oko kolongola te non mpo omonaka aza limité moto akozala limité te mama eza kaka nzambe ata olobi okoloba na bato no balobi oyo bakoloba nga je m'en fous poka nde na biso so elelo okufi na oya e avant kufa na préféré na teya yo oluka no nzela nzambe tika koyoka mokili soni mama nzimela yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na yo luka nzela nzambe mama obika epa nzambe trop tard ezalaka te eloko grave oyo osaleleki monene na nzambe na moi nanga yango te na moi nanga yango te kande yo moko bandi koconfesse ndambu bikota kote tanke star oso yo kote bikota kote tanke star so pe bato yango mpe koto banda okota bapenza bato ya makambo ya solo o bakomiso en bonne santé babikiso okoma bonne santé babalola situation zonga pavillon makambo échange zongela mituka mata kita sala boye mpo monaki bakomi limité lelo moto akoza limité te mama ezaka nzambe azanga limite azanga frontière ntina mai ya okota lelo moni poso no moko okokotyonga ta folie te yo moko bana savile j'ai pris des 30 perruques yo ata esu perruque biso tokomona telo ya perruque na France mboka na yo tokomona telo antoki esalenga pasi na mawa ngata na lobisa mutu ata moto azenemi nanga mama aussi longtemps que obomelanga motu te towelela na biso mpe loko teke yo bendaki sak manga mpe na bendi toweleli mama na osepelanga na liwano te esango na nde ezalaka na mona na coin na yo nga mpe na coin nanga me ozalaka en bonne santé parce que so oza bien kolala kolamuka espoir eza bible bili panier circule encore donc tu aussi longtemps na nokufi toza bongo nzambe azopermettre mambo wana ekomeli mpo yo moko fungolaki porte yo mofungola porte nga nakota ndako ya nganga te internet babwakelanaka mbasu lokwa mai na kini bino moko bomonaka bafia internet yo moko kutu tema osolaka na bango omonaka bafia internet nde baza kaka alalela miki mbasu yo kota ndako ya nganga te moto abwakeli mbasu ezwa te papa mama nzambe aza injuste te donc nzambe aza juste ezwa te parce que si oke na ndako ya nganga okosimba kisi ofungoli porte d'entrée yango wana omonaka to niatie mpa nganga totala yango même na filme ya étranger ya banigeria okote mpa nganga oniatie bayebi nganga nayokanga mobali na nganga opesi wa condition mama topesi okiso motema epasuki motema esopelala bebi antika soko ekomi kilo na okate ezo bati kobenga noyamba ti yezo eza ya oyamba ti baconseil nango bokomba botya baposhe Bible lobi c'est que l'homme aura semé, il les moissonnera. Oh yo lelo ozosibir eza olonaki ozobuka soki pa nganga na nganga koyebisa yo ndenge oniati awa oye tope soki si tiela na biloko sala boye mais soki obosani kotyango na biloko yebaki obela liboma yo siko kamwa ete nganga so eza boye na tiki akoyebiso mama osimba te lokwa makono eniati awa ndenge obima wana oki obela liboma okoma oblige tala vi okoti motema epasuki
Ok, okota no vie moko oyo ke bakomi ko oblige makambo. Yo kende no tam supo na likambo moko. Okende no pona elomo oyebi conséquence na oti. Mais elle m'a dit que conséquence au bitenga ngana tiki ya biso peke ndengo obima so osimbi onte obeli liboma le okome obligé kaka osimba potalika na bela liboma bona simba ozangi kimia vino ebebi nango epanga ngezaka te que lelo ke ndo simba kisi na kanga mobali esili lelo te. Et comme après 3 mois au cheki siwana omoni ezo simba suto ozongi epanganga ayebiso esusu te ndenge wanda chana bloko lia chela kaya mwesu na mai. Ebakisama kaka ezala botiko benganga ko ebakisama kaka ba condition ezobakisama ndomona moto akomi tina niveau boma ba parents na ye tina niveau boni mwana no sans oyeba po ba olakisa te ko boma mwana una ba olakisa soso omoni soso chuba eka mbeli boma e makila soso omoni komo balukala mutamba yo bomi soso. 2 jours après moi, on a confiné dans le Kokolobate, au Komolila. Pour mon aké, diable a zane l'eau à pesa ramouté, au contraire, en yiba. Pour Erio que le caton son mobile lingo mingi, kuna balaki sur Boma, son zoko bomina, moi, au talisé, mais 9 mois, sali au beau. Au beau, si moi, la colère, pour que ce soit 9 ans, 10 ans. Au Kobo, mais pose à Bolinga mobile. Donc, suppose Bolinga, il y a une année, il y a 2 ans, mais au perdre moi, il y a 10 ans, Bolinga, une année, 2 ans, pour mobile, on a bouillé. Aya on est là pour la roïba, aïbi, on a moi, après, na souka, ti souka, au vandi, sur mobile, on moté. À l'action, Bolinga, 2 ans, son bel mythe, kabanda, quoi, voyager, non, 3 ans, 4 ans, à pratiquer, au commun, femme, celle. Au comment raisonner, fait qu'il y a un femme, celle, moi, on a un coxy 13 ans, aïbi, on a moi, on a moi, qui est bien, bien, kakara, pour na ko égorger, na ko yiba. Soyo oke oluka succès pour star ifasi mara kota. Wa sûr que nzamba ko comme ça mtu star te so nganga zoko miso star. Nganga koso ke bondengo ye a ngana bombio. Wa sûr que nde ya bombo nzamba ko bombo te. Prévenir que ne muno nganga okufa. So boeli ebimbi okupia pe mate. Mais toyoka nzamba se kwisa Lazare. O Lazare asa kufa après 3 jours bakundai batnabosana ase kwa tote mama. Olinga omona nini oya kufa kwa mwasi ya loti likolo olinga omona toma omona o baswahili balobaka wana tama motema duku mama nzamba sali ngamna ndenge na ye bokoza ba camarade tout en sunde to ba collègue bwe mama neti ngabe poza na ndako cher na pena ke lukanda kwa cher poto msuna ba grand son entre botami botama mais biso soto ande monte ba mapasa ba ande monte tama ngo ya nini mukili ozoluke mona mukili musana ngo ya mwana mukili baloba kaka mukili ba mona kaka mukili timkolo ba okunda yo ndeko lobesila ba moni pe okitina libulu we swa ndeko lobesili aussi longtemps ça na bomo yo komi na mbongo ya kisi oza pe mtapasi makasi ye fia libabe moni tina mukili baloba kaka yo lingo kima mukili okimelo wapi. Il faut en amiter malgré ya biso ya mabende ki ata bazoloba seli ya nabi emate kitana kosimba nanga kisite na okotanda kwa ngate po mukili muna na otambo wa makolo ti mukolo nzamba kolinga a eleve nga poto msupe nzamba be na vina na otambola na mutuka te siko poni poto ba camarade yo za mutuka ngapela ki luka mutuka te moteme pasuki pozo benge ngani obi ici, non, ça va faire le temps. Moteme pasuki. Musala mukile yango anakoloba. Nakini mbaso ya lokwa lipa na internet. Mais moi Karine mokonzi na vanda nakini ona na l'équipe ba jeunesse on a succès. Organiser ba boakela ngate. Ba boakela nga ekozwa ngate ponga na boakela motuti. Ezwata kontak ezate na nakotanda kwa nganga te zwaka niveau omona mutani na succès te mutani na succès te mais ba obwakele mbasu na internet siko ovanda mitune ke succès Karine akina ndeni banda obwakele moteme passe non comprendre maman na mukuse ke babandaki kobwaka Mosi longtemps na kota na ndako ngana te mama.
na bwakela na mutu te na simbakisi te ata obwaki nzamba ko permettre te po nzamba za juste okobuka kaka olonaki po babwakela maladi zo seke yo po bwakelaka bato mutu so akepanganga na kombo na o ekozwa o seke yo po kotaka epanganga osi lonto okota te efe eza te contact eza te ekoma ta ekoma te nga na kini na vanda na 24 wana témoin ezaka mwana na bokola na ndako oza témoin tolala tolamuki na ntongo mpenza tokuta nie liboso ya porte nie nga na yo olala na chambre ka nde na lingola mokareta camarade nanga mpe boyebi na nde mpe kobwaki boyaka otala nga ya mwindo aye akoma libanda bengo na telefone kare liboso ya porte no nie boye problème nini na yo olala bi ah nini nazoya kobima pressé mais navandi na raisonne ke mama na ngai ebisaka nga ava kosala likambo tunaka azalaka na baconseiller nangi nabima mbangu naki ekotala na mwana nayaki nde na ndako wana mwana na journaliste na bokola abanzi olinga mwana mosala mpe akomi nazongisa makanisi une seconde nobi te fo natuna nabenga mama alo mama nalalaki kamwana na yotala nga mabengi nga lobi kuna na ndako libanda porte na nga nyebwe mama ebisinga bikobima te komona ngo te ka nde na oloba bwe chamai libre ale bino nyonso na ndako na mwana mosala na mwana wana ozovanda na ye bino nyonso chamai libre bofukama bobandolanda priere osima nanga bobanda osambela tobanda kosambela tobanda wana kamara na libanda mtafungula porte te prière tosisi prière mama ebisinga ok yo kobima kutu libanda te mwa mosala akenda toka mabele zelo asopa likolo nango après soki asopi azwi pao abandi otoka ona pao abwaki na terrasse esili tobeta ta lisolo te mpona olobani est-ce que eza normal sérieux wana biso guerre équipe nationale na équipe ana basalaka guerre mais tellement que nasambelaka na nga et puis naza mpe na baconseiller na nga eleka mpona oloba moto asalaki yango azwaki temps ya kozwa salite ya kozwa kaka koya kobwaka liboso ya porte na nga ana makambo alobaki epo abwakaki yango mpo na nga eyebi kesio ekari na moni yango soit akomi aveugle soit asali boye soit asali boye mais tellement ke na nga baconseiller nazwaki une minute et puis baconseiller nini oyo balakisaka nga kaka te ke yo efo luka mbongo yo efo za danger yo efo saka cher yo mpe efo jipe te bayebisaka nga kaka mama totamboye na nyonso yesu nde mokonzi na internet yana makambo eleka komoni moto alali azolamuka nga babebisi nga nzoto nga babwakeli nga oui parce que okendaka babomba yo okendaka na bakombo ya bato yango wana mpe baotanga kombo nokuna eza monde moko eza code mbala moko yo mpe baki obwakeli ekozwa yo parce que yo mpo obwakelaka bato parce que yo mpo okendaka babomba yo fais-moi journaliste na internet ando akumisa nga David Matandiki bala vie na nga akosakana nga na Mathieu pa David souci ya poto lelo banda kangama na soki babenga Grace abota na kobota na ba Facebook akanga na Sony pona koloba yo lingi mokili mona mama mokili oyo ata bamoni bato ya mokili banzimaka te luka nzamba mona yo tala osala biso bavideo na bambongo nga se nana besoin poto 2 jours na kei bwebwe bando kangama na Grèce na biso toyaka na kinsansa ti toyeba poto ya nzela mai ya makolo so mpe toya na banzela nini tozoyeba esu te mais tose retrouva na kati ya France po tokangai na biso matoi natalike mokili mosala bakoloba bokoloba bolemba nga na osa chemin na nga nazosala ndenge nzambe otambwisa ngai ate kopesa nga na 40 to na 50 ans eute epa nzambe mpo ya nzambe eumelaka ya nzambe eza ya libela na libela oyo bato ya mokili mpo ya diable osali na combien de temps 3 ans na ndambo 4 ans ozalaki na santé na bien
tala siko so diable ndenga ya kapono oyiba ero kendaka kobomba mokendaka kokota koto kendaki kokota wana soki moto yango penza aza penza nganga solo yebisa yeke te nga makambo ye marché sute site ezosimba esute pavio babimisi nga basponsor bazosimba lisute mituke matili kwa babriki sante ezosimba te na ape na mokanda te donc yo loko oza fe bomba nga makambo nyonso ezonga asalelo ezonga ye azolakisa kaka otangele bakombo bato ke motu boye moto asali yo te ya oke otangela okombo te oye fa yebisa o ndeke lokwa basali yo boye oke simba mai yanga na plateau maki ndenge omesana kosala wana ye fa salela obongo te ya komi kaka kotangela okomi kaka nayebi motu yango azosala nga boye nayebi ete po monake akomi limite asuki ndako motangela bakombo bato asuki sikoyo yebise ok papa loko otangeli nga kombo moto moto asali nga boye alizongisele malheur azopesa nga mpasi au retour à l'expéditeur akokozongisa te moto aza na makoki ya kozongisa yaka nzambe oyo azongisaka pema na bato bakufi aopesa batrompe na basi oyo docteur abi yo na vino kobotaka te sele moto ana makoki ya kozongisa mama soki bamonaka aza eloko te yo yebisa eka lelo benga ye papa nga boye boye na besoin changement une semaine akoyebisa mama tozotala na kitatala mondire ka na yo ondire mpona kolobaka ye pa suki okokomi bombe pa nganga ye moko azoluka lipa ye moko azoluka voiture ano na solution makambo na ye te yo oki omibombe pa na ye yo oki okota etanke star mama star ango koleka Jackson ok lelo star tomona ke na mituka cher toyebi yo na basaka cher on a plus de 40 perruques na ndako pavillon mutuka site yo moko bonne santé mais lelo siko 2019 okoti ondeni dikoa divan na basaka ba Louis Vuitton koki omemango soko motala yango nde bongo moto akufaka bato mosusu baye kolata eloko ani mpo olukaki ya presse mais soki eza ya nzambe mama ate olati elamba no azara ozala bonne santé oza na kimia mpo nzambe apesaka kimia mpo ozangi kimia oza esi na kimia ta oh bonne année non oza na kimia te bonne année na divan bongo non je ne fête pas je suis désolée ndoba nzambe yango asarati oza na kimia ta oh ye faki ndenge osa video oza na Louis Vuitton oza na lipapa na Gucci obosani lipapa efango bambanga na futela biye ezapi omoni ke okomo latela o na ndako likolo ekomo boya saka Louis Vuitton evandi na Gucci mituka emati na babrike mituka cher wani olingaki zaire eningana wi eningana biso mpe tozalaka kaka mpona otala tokotala mpe me na suka nango mama olala te eske ozolala te na mutu sante wana nde ozongi yoka eske ozokango na mutu ozokango yo moko omonike bato nyonso bayaka wana bayaka kaka libanga bwakanga yaka ekoyinda yo mpe ezala me ere mutu akomaka na suka yaya omona no mutu te ata mama no nda yambe yo na ndako se pour un temps aza moto akobaye moto abayaka moto te eyaka nzambe ok notina suka eyaka nzambe so omoni ke nazwi na courage ayo te parce que ya namona ye video nolobi nayaki choke naoka ye mawa nazongisi makanisi nsima na bi ndeko na biso mwa mobali oyo te kokufa nakanga motema likolo ya barando namona video asali malgré oloba mabe nanga me namonaka ya koma pale nakanga motema na quelque te biso na bango toyokana te guerre andule il est quand même pas 2 semaines akufa bayebisanga akufa so na 4h du matin nakoka yango te na banzi obengabenga naondima te mais tosola te toa na guerre ya musique mama nalingisi mpe oteya yo ekoma mpe bongo trop tard po malgré tosoloka na biso te mais tellement bomelaninga motu te baranda mpe ka ya boulot naoka motema mwa mpona omonake ata malgré rando nakokokokanga motema te namona malere motu namona motu akufa mpo toyokana na ete te niveau nanga na nakoma yango te nga malamu toyokanaka te yo tosalaka rando mais yo ozalaka kaka na coin na yo na baguchi na yo ozalaka kaka na pavillon na yo ozalaka kaka bien wow eza mpe fierté nangaki nayokanaka te na motu mwa pavillon ero lisusu rando na motu azongi chez les parents
ero mama na posa te na biso ondimela nga to tokoma bakamarade to te na biso kaka mama nzimela nzambe. Et puis niveau na yo kote ki banda kwa nganga wana ka oyo komi nango okomi na niveau moko mama esenga penza combat spirituel nzamba ba David nzamba ba Moïse nzamba ba Olangi oshwe. Il faut bandana no na ebiso bandana no prière no place aux ta la vidéo nanga na motema no po oyo kano ba tusoni po bino bosala mamu po na batu mukilie mona mukilie lobela mama mukilie kokunda yo la vie continue place aux lokolo ka batu soni kaka na kati ya motema banda senga nzambe pardon senga batu nyonso oyo créer ba problème ofinga pardon ba mabala batu opanza po bino siko. T'as la différence à la bino. Nga sala barando na musuni. Mais la molimo pe. Na la place na mi bomba. Donc on a kolba ke ata na fingi yo na internet. Soko yo lukanga na ndenga esprit na molimo. Okuta ngati. Naza protégé par les sang de Jésus. Donc on soukara ke moi no oui parce que na la place na bomba. Mais yo, e finga bato lukela ba problème. O bomba ba wapi? Koto ke na kota kote pa nganga. Nganga yemo na sa solution siko tala le londo komi boy. Non, le temps qui va combattre tout le temps. Non, pas commentaire et s'il était comité, Karim Tessalier, moi va changer tes affaires, tes JF il faut, c'est qui JF il faut. Oh, la finga pe JF, et la finga pe bois, finga pe bois. Yo zo finga bato zo sabarando na batu mama. O bomba no pa nganga, nganga ze lo côté. Si ko ta place osuki nganga zapi. Benga a renouveler makambo. Au moins que nganga ko mo kipe. Nanga na pa komi ki otengele komba mutaluki mutaona vitre azomona na te. Bobo tamina mutu boza bande côté. Dikambo mutalo sala hollandais pourquoi? Pour ni fulandisa mutwana. Kulandisa te. Yo sa makamna yo opo yo finga batunda pena finga te. Eba balala yo ebi eloko salaka. Siko omoni différence. Biso soto finga biso soto krecha biso soto sala. Mais pour un exemple permettre ya yo oyo kanango soni boy et bi matina mi so bat. On peut mettre balinga côté. Pour ni bo bengo te ke te eta o communique le kana caméra te. Pour réellement ceux qui filment nzambe te au moins on sait que vidéo quand elle puto comme ça quand qui tambal. Santé pour so bimisa ki nandengo zaki. So ke zaki pe film nzambe te bato balinga ko benge baya. Bachambongo te santo komi na onkoleka na caméra te mwende yo za besoin no repos to cheli o provision to sali boy batama mais ti ozo mona internet ekufite kaka internet ngo ndo leka kote ba ndo kumiselo kaka yango zoleka mozo mona réaction changer pour non l'accès soki oyo kite mama to kundo mwana ya na matanga no ponde na lobino so yo kite onzimeli yesu te o changer to tiki bikota kota na wana te mama to kundo video o ba chama na ba page comme dame Karina lobaka Karina la kelanga kutuma fu ata bolobi l'essentiel lokonga na yebi ke nzambe ndefe na te yo pona bomu kola suka nzamba tu na ke omona ki azokufote ki te na bonzambe to akina rando nzambe ebi rando te donc lokonga na explication pia nzambe te pona nzambe ebi rando te mama no te yo muto akolo bakela ba rone sopio la ba rone pese makam la ba rone naza kutu kuna te po pa nzambe na ko expliquer nzambe makambu te na ko expliquer ko sopa te na ko expliquer rando te po ebi yango te pour un betra bakaranto erto qui panarate c'est parce que nabi que on s'en bonne santé ndenge yo clasher sur ngabo eto fini lobika pe na zongisa mais eta o come talande o komi na maloba dede ngape na kota ka bikota kota yo mta bikota na suko komi susu ote ngande na bomba musika soko après nzambe yesu aprenga nzambe yesu aprenga oh yo mutu moko za na deux chemins yo mutu bikota okomi su na yesu ndeni pona ta on nzambe tiki na bomo ezata opona osala choix bible lobi to pe na la kisi bino nzela bomo na nzela ya kufa nzela bomo ina nzela ya kufa bible lobi mais bible yango moko lobi nzambe na sengi bino nzambe na tei bino bolanda nzela bomoyi dona nzamba koti pona intérêt na yo
intérêt na biso nzamba koti po alobake pona nzela bomoi yosko moto abikota kota ere inde lokomi na suko komi ke ote après nzambe yesu nga na place oloba bongo mama banda kosenga ba pardon senga nzambe pardon banda na nzambe senga bato nyonso finga bo bato oyo finga bato oyo créer ba problème yebi bato na côté ba bata ma côté ba kutra tant so yo ba bikota kota no côté le premier niveau tant so na deuxième ba peut-être ba na 10 11 13 automatiquement ba neutraliser yo ba ko fina yo biso se ba fina biso te poza olingio fina mais nga na bomba mana bakila yesu automatiquement on décalé kuna ba l'écrater nga moko to témoignage na mona ndenge bato minene ba kombo minene ba grand ba lukara ba écraser nga moko écraser nga ndenge nini na mini makbolo mona nga dim na nga na zangi sakate o écraser nga ndeni na wana ka kokotsa nzambe ba nyongo soki inde na souviens-toi de moi Jésus yoko to ebi mbulo cha dimité so zwe lamba Mama Gucci, so epezaka ya faux, so eporge na liyo moka mtoyeba. Siko er okomi ko ametu. No komi na komba nzambe. Pona tinga kari malgré ba délire, malgré ma noce na salaka. Tam sous sota na moi moko na zorata une fois ya oteya. Pona ebike ka na caméra o bat bon landa nga mutu mususu omona ngate mutu mususu solisa ngate to kuta na te mais à travers kaka ndenga la nrabe mission ngam ko mususu kutene mate ya nga tam so bongo pe mutema tam mususu pe atiki mambo ndo ça l'a changé à travers mate ya nga et puis era sali bongo à travers mate ya nga o nga kota nilo la nzamba o côté sur nga et le roi ndeto na ba pasteur o pasteur wana ndumba pasteur wana boy o mezamu Neto condamna ba pasteur asala ki bo ekuta tonga ki seke nzambe na ezelo kuta te pasteur aza muntu era comme à côté ezaka juste nzambe utiliser ki comme instrument alors yona bi mo pat baté ya biso to moteme passe bat baté ya biso to condamna ka bango te total ba comportement na bango te yo yo kamate ya yo yo ka ezobi na mnoko na ye zwa par na yo kende koluka kutala te po kokanisa te nzamba okita ye moko alati ko bapemba banzote te osala kaka à travers bato et puis nzamba asalaka ba à travers ba biso o parce que biso to ba témoignage po nga se no te er no ba mamna nga ezali solo te après vande ke bino so bomoni kare mo konzi ko ene internet lelo banda na ye internet bato ko ba esima na bana mituka mais nga ya internet na succès na na mutuka te na motema ebetanga te pona zozela ta nzambe na oloba te ke te longa bato nyonso na internet bakona mituka mokili mona nga mpe na kioluka ya na luka na kanga ka pongi ere ko balkela ngezonge nga na zana mutu ena ko mokata milamba nous avons tout na préféré na tambo makulu na zela ta ya nzambe mokili lobe seka biso to pesa kutu mokili to ite yo muto koyeba po ere ko yindela nga mokili bazawana ka pona oseka ere ko kufa mokili ko yabe pona kokunda yo tina mokili ya mwana bazaka ka pona olimbisa batu pona oyokisa pona babenda yo ozonga sima tina mokili ya mwana ovando talake ba okuba esima nga asali boy nga pe funa sabo pona lakise moi tina moki wana esko po ba dendo nkolo ko se retrouve simbi motubwe bozate obengi numéro elekate o se retrouver yo moko poko limbisa nzamba olimbiso mais conséquences okosibir conséquences okufuta wana na ngene biso wana foi bango atande na te yubo onzimeni yesu ko mkonzo mubiki so banjo senga lisu ko kanza tesko no nzimela yesu kete desko na komo sambela nzambe limbiso na mama so na sala ki nzamba limbiso na ko kasa te ki nzamba limbiso banjo sikate conséquence ma mbosa ki ba koto kota ki ba protéger conséquence il faut subir ya grave ya mwana aussi subir conséquence malheureux nzimeli nzambe de okutu nazo obligé te na osengo ndepenza wana ndeko na ngate to mona na te to ba camarade te na eko sengo ndepe ba do kotolo
Maman ndimela yesu lokwa mokonzi pe mobikisi. Mais malgré ondimela ye olinga te ponga na sengi yo. Mais yeba que on n'en est pas de problème. Malgré ondimela ye makambo sala ki bakoto kotaki. Koto ke dormi bomba ba netanki star. Ba conséquence nango au futa na mbandité. Oh wana ozomona et on a mis une seule vérité, ils aura début à commencement. Conséquence, ils la grave. Pour mokili, il faut mona. Nous sommes baslingara comme ça, mutuna suka. Pour mokili et mona. Pour na rote à oba oya sima. Conséquence, il faut foutre. Si que faut y ba conséquence à moi, ils a nini. Côté wano ki ba bombo ba nolo ba ni ponza mbaza jaloux nzambe faut mutunyo so bible bi tout genou fléchira au nom de Jésus ba genou ma bonne se fait fou kamela ye donc la qu'est-ce que ça ba problème comme na suka il faut les